Abonnez-vous la Tchof TV. Chinois yeko senga mbongo na ye. Yoko manakoloba yo chinois yamba Yesu. Te. Yamba Yesu. Te. Mwana ne moka wa uti ko bimalobi. Oh yo baraka. Otikala kokuta na voici l'homme moza niveau ya voici l'homme te. Sans plaignir, babandi ko futa mbongo ke ba condamné nga 20 ans. Procureur juge azo tuna na ko condamné mutu nenge nini. Na likambo escroquerie plaignir za la gaté. Yo soko zo luka likambo oyo nga na kenda ga braza même lelo. Kenda dossier na ngeza wana. Kendo tala yango tuna batu nyoso na braza plaignir za la kanani. Chaque jour na hotel ma baraka mugisha contre l'État congolais, dossier escroquerie vide, sans plaignir. Au moins, wapi mutu bazo kanga yena braza sans plaignir. Parce que yen wanande makambozo ya kobimisa awa. Na mboka oyonga baraka. Na simba mwasi ya mutu. Sokaza abima aloba. O simba te papa. Na Kinshasa ti braza nga baraka. Eza na mutu ako kobima lobi baraka. Na ndenga mayele azwanga $1,000, soit $2,000. Abima aloba. Eza ka bino ba pasta. Entre biso to bima ko diaboliser baninga. Des filles. Omoni obandaka oh azandoki aza magicien. Nyoso wane simbite nga naza awa nazo continuer. Mais na dossier oyo to yena ngole lo. Voici l'homme oyebi longinanga. Olongwana kalembelembo yena
parlement céleste. Biro nangeza na ba video na caméra cachée. OK. Ezaki na ba caméra cachée. Beta bilo. O yé na bureau. O vandi. Ba yeko epsa na za na bank. O landinga na Eco Bank ya 7e muri limité. Ba umeli ko servir biso po ezaka $10,000. O zalaki na campagne o salaki. O bengisa ki papa na mulimo mukuna. O yebsinga ke ozana retard e fo ke na ko banda kilt. Na lobiyo kenda na kolando na kalembelembe. Okay. Na landio ti na kalembelembe. Dr. Brian Semutongo azate mo ye moka contribuer $8,000 na mongo wana. Okay. Ba to contribuer na zana bango sur place ba kobima koloba. Tozana e peto so na ngai. Esalinga bien ke mwana na yandi 10,000. Okay. Comme yo ndi 10,000 wana. Bimisa yango na no pesa 14,000 to kolando yango malembe. Pesa na 6,000 wana 14,000 to kolando yango malembe. Botika lukuta. Sikoyo papa. Bino botea kaka sanctification, primo kilinyoso e mona gabino ba santo. Bisonde, bisonde ba demon. Non, voici l'homme. Oyeza état de droit. Na bengi fachi, yokali kambo, kotali kambo. Na bengi mama, mama, mama. Mama Denise. Mama Denise. Nyakero. Nyakero, kotali kambo. Soki nga na zokosa, babi misa vérité. E salinga bien que yondi mi 6000, zotsana no 6000. Wita na landa gabatoyo. Vraiment. Kobini sanga mukuna zoloba non kotikole mukuno salinga biete mukuno salinga biete koma yoko kotika mwana ke na mbongo na ngaboy yo mutozolo bangana na bimisa makambo komya bimina communauté atika mbongo nanga ngana kolimbisa te na mwana mbali toko tuntuka. Merci beaucoup. Alors, bandeko ba internet bazola na biso na monde entier comprenez tension eza tellement papa balekisi na kofinga nyumba ya mtu azongisaga baleki na kofinga. Vraiment. Nana za mwana ya asekate. Mukabimi yo baraka ya Yesu ya Yesu yoko ya misanga Yesu. Yu ndingo za wana yo sana Yesu. Uko ya misanga Yesu ni ya couleur ni ya rouge soit noir. Ndingo za wana. Voilà. Na usenga mongo na ngayo so ya misanga Yesu. Voilà. Yo yebi Yesu yo. Ko tekera nga mupepe. Na komi kuna fréquence za ya Motorola. Pe batu mususu bazwa. Ozola kisaba dokima ba dokima wana. So kitoke na minuto na leta nga natikala ko sala fréquence wana. Chez Nangezo le Canafricain Sinin. Et Kangate. Tilelo. Chez Nekangate. Alors, Bandeko, internautes, Boza partout dans le monde, pour comprendre que Ezope ça. Pas si, parce que papa Azali vraiment victime. Papa, 20,000 wana. Et ça, 4 conteneurs na Dubaï. Et qui tient à Moutateki. Vraiment. Nazo Senga Mongwana, évêque interété. Azongi Sangonenga na Pesakaye. Yo Vasilo Mozana clé. Pour ma cambo est là, bimolo ba, soit au benganga, na ya kozwa mbonga tanda mbundamu. Mais ce qui est ligné, ma cambo est continue, toko tuntuka. Vraiment, alors. Osa mbali, nga pena mbali. En tout cas. Nchako bangi sa mouninga zalate. Papa, bolibisi. Nga sala, nga basi ba kanga kanganga, oko bangi sa nga prisoni. Ozu mbongo na nga, aprozo, bo intimide nga, na ba doctrine. Oholo banga na magise. Yozo banga kolia mbonga magise po anini. O banga kolia ngote po anini. Zongi sambongo na kwa zongi sambongo. Bino ba fanatiki ya vasilom. Bozali kotina ba message ku intimide ga. Botika kotina ba message. Na mwana mobali, na mwa cité. Vasilom, bring back my money. Rudisha franga yangu. Zongi sambongo ba ba. Rudisha franga yangu. Sitakuacha kama mimi sione ile franga. Usinichezeshe. Vraiment. Alors, chers internautes, intimidé par la doctrine. Yoko okoté ngana yamba Yesu pwani. Papa, nazo comprendre papa. Papa, toza suivi na monde entier. Na yamba Yesu. Papa, en tout cas, chers internautes, bon comprendre que makambo ezope sa passe. Papa zoloba na motema na ye mobimba. Bon meka ko comprendre réalité parce que ezali mbongo belé et surtout ko boya ko ndima yango ndezo matsa tension. Mais andibi 6000. N'a pas message au bout de la vie. Azong Sananou 6014 Tokolandi la Malembe. D'accord, papa. Alors, Tolanda qui va sortir médiatique à Liboso, Bandeko, internaute, chrétien, fidèle, il y a église, tout le monde est en Ebele. Balingi Baye Balikamboyo est daté depuis quand? Et Salimbouda Boni? Et Salimbouda Boni? Tona Nini Kaka Lelo. Tozak entre. Tozolo ngwa na tente, atozolo ngwa na analog toko ta na tente. Na tente. Na su ingenieur, to sangisi mbongo. Na bengi mwana nga docteur ba, to sangisi mbongo to sana ba pe defaut. Ba sali biso de vie ya 120,000 po na kosala chaîne. Ok. Na kepa ande ko nanga pasilo. Ozoka, kutu na kenda te, na bana ko luka frikazi. Ok. Mwana na ye oya zo sali nga ba video, ayeko kuta na mwana nanga, ke vasilo mazaga na frikazi moka sali lagate, ateke la yoko, misato somba anatanda, azape na imetere. Ok.
azoteka soit 58 000 dollars. Ok. Parce que elle n'a que iko landela, elle to pesi mbongo pona makamba africans. Mwana na ye moko kaka oyo azoloba oyo. Alekisi malobi pesanga mbongo na pese na iba na loba realité. Na signé moi 50. Alobi papa Baraka, ko somba imeter wana te. Eze loko ye moko salele ako kufa. Dika ko somba ngoti. Wana voici l'homme. Mwana na ye. Kasi oyo alinga escroquer wana emeter za ko kufa. Za voici l'homme. Ye voici l'homme. OK. Alinga te kelanga na 58 000 dollars. Aye bi za ko kufa mazon di makozo mbongo bela te kela yo. Nga na ndi maki voici l'homme. Voici l'homme ndenga te aga. Okoko ndi mateka ko sale loko ya boye. Même biso to zon di mate ba ndeko ba zon di mate yango ba zon mitu na papa. Est-ce que za ya solo makambo zolo ba? Oh, nga ski na zali boma. Est-ce que ndingo zomona na tindi mutafinga bango? Te, yomoko bimi po ore ka meli ka buna yo. Na zo banga na ko banga fasilom. Te, baraka na banga kate. Bosi bo baby sa reputation nga ko finga nga ko te nga na matea nini yo ko lo balelo ko intimide nga ko zongisa nga sima. Oh ndoki. Oh muyipi. Oh escroquerie nini. Papa. Soko lo binga bakanganga. Muku na bakanga yete. Bakanga ki epe. Abimate. Abimaki yopo bima tozana to sola. Okay. So kinga na zakina mabena braza. Balinga ki bakondanenga. Olinga ko zonga te. Nina zonga te me komba landeli ba monique likambo ezate. Balibiringa na songi na mboka. Vraiment. Papa tozonga na 58 000 dollars oyo emeter ya kokufa. O financer mwana na ye a ebisi o verite. Ebisi na verite. Na moni bango ba komi na makambo. Ya kwa baba na lobi Brian ba shikroke biso. Tokenda kolandela likambo oyo tokena kolana toko makuna papa fréquence za lagate eza ya Motorola ya Motorola fréquence ya Motorola eko sala na télévision wana voici l'homme eh fréquence ya Motorola eko sala ndenge ni na télévision ateki mupe na sui ka kenza na lobi ka kenza tala makambo basalinga yo za président église de Reve ka kenza pe akoka ba pasteur mususu te vraiment Nzamba pambolo ka kenza. Oza mutu na nzambe. Ka kenza ngana lingaka yo mingi. Vraiment. Kabemu ozwa ki mwa étape, omeminga tina ndaku ya muku na bandale. Okay. Ofandi muku na lobina ngani. Eto zaki bana, tomane osala makamba bana. El tokoli, tokomi ko sala makamba batoyo, bakoli. Bakoli. O baraka ko bimisa eloko public mate. Okay. Soki na bengi na kekuna oh momuni ko bimisa ngote. Okay. Meta yango yo ngape na sana po sa mbongo po bakolo mbongo ba contribuer bazotia nga po shosho mbongo msusu ekota ba intérêt na komi ko puta intérêt ya 70 000. Oh là. 70 000 po in année na sala na Brazza. Mbongo wana par mois ba majoré ko mata za ko mata. Ba fer na nga lele kufi a cause ya muninga na nga pasteur. Mosali ya Nzambe. Yele la sobi mana aseka, ba fe na eza normal. Eza normal. Ngai, naza conséquence, ato yo ki ke na kufi lelo, ato lo ki na kweyi lelo, naza victime ya ba pasteur ya boy. Voici l'homme, il faut foutre un bon guabatou. Alors papa, toza quand même en direct, je rappelle que tozali en direct sur Baraka, Mogisha, Lindono, mais également sur YouTube, Miracle, Plus Télévision, Ser Life Télévision, Congo Star Télévision. Abonnez-vous, partagez le lien, tinda message, t'en comme c'est un peu papa. Et ça n'est pas si peu ma voix. Quand la image, au basal, l'anzambe, bazo pesa, mais quand c'est l'élo, t'en as comme un kambobo, et zo pesa Sony. Mais papa, t'en as mon tourna mon con, parmi ma question, zo matelabiso, balobi ponanini likambu oyo, voici l'homme Azana Kishasa. Ata okendaki pa papa Albert Kakenza, okendaki papa Mukuna, est-ce que bozana yena ba numéro de téléphone te, oyebi adresse yanda kute, pona nini comme mango na media, eza ba question oyo bazoti de la biso. Papa batwana bazana ba garde. Bazana ba garde. Ah bon? Yo nengo bimi awa uzana likamona voici l'homme ko koma ono munaye. Omuna ka na chera zote. OK. Osuki wana. Benga téléphone bloqué. Mata qui t'a bloqué. Moi, c'est un gazolo, barakatika, batoba kolukilo, ba problème. Vraiment. Parce que na ba TV, soko miki kolandila mbongo yo, ba kosale ba émission, ba salir yo, mais lelo na lobi, soke za kokufa. Nazo ata 20 000 wana, na osala ata mwa boutique, na tiki ki pasteur. Vraiment. Nandimi na tika ata ki pasteur. Papa, tika niveau yo. Papa, toko samba na lola, voici l'homme. Amusali azan. Soki yo place oza, est-ce que na oko sa makambo na olo? Bimolo batika kotinda bana. Voici l'homme. Bana, voici l'homme. Ah. Tala na vandi bo. Ah. Na fuka mili boso nzambe. Vraiment. Voici l'homme. Voici l'homme. Elo na fuka mili boso nzambe. Soki na zoko sa ke na pesa yo mbongo te, nzamba bo mangalelo.
sokinga nazokosa nakufa na bana nanga na mwasi nanga na na posa mbongo nanga hypocrisie wana zo yambisanga Yesu ekosimba te luka kimia entre nga nayo kotinda batute luka kimia luka kimia vraiment hypocrisie wana zo sala o sanctification futa mbongo nanga peto zana ba pièce mususu ya bato yo mela mbongo toko yako bimisa yango donc dossier za mulai Singama Tembele. Alors, messieurs et dames, en tout cas, Bosunga, comment on a la déclaration, papa Azo Sala, papa Azo Lobana Mouté Manaye, Ezo Pesa Passe, Ezo Pesa Sony, Mosali Nanzambe, Matarana Cher, de milliers de gens, Balandagayo, dans le monde entier, Kasimbongo Abatu, Ozoko Agozongi Sate. Ce que papa Batu Balobi, que, bah, Utsuko Benganaye, la communauté à Aseka. Et Taligate. Mais comment tu vas te mettre sur papa, balobarayo za na mbongo belé, 20 000 au congo tika te. Yeso kaza na mbongo, biaza na mbongo te. Yepaza na mbongo. Yomoni mbongo 20 000 za mbongo moke. Za mbongo amutoki, za mbongo apasse. Ngana sala ka dans l'état pona kenda kozwa mbongo leta. Za mbongo amutoki. Babi misi nga escro. Mais batika la ko mama, ah ba uti koleka, ba swa mama moko. Ba telemisi na wenze. Maman Bibaraka Mugisha a escroqué $700. Vraiment. Maman Pessi Kombote. Journaliste longa la qui cité. L'obélandi de Nile Sabima Bani Kosala ba émission. Kombo nanga tamboli ma bemo kili mobimba. Vraiment. Tila maman wana ye baganate. Aye banate. Babimisi c'est ça. Mais ce qui n'a pas eu 700, n'a pas escroqué bébé. Moutou a salenga ba émission ya a escroqué bantawa ba $150,000. Bakota na makala. Bakota na makala to ebi. Mais papa, Baba, il mettait na signature ya ex-président. Bakota na makala to yebi bango. Yozo ya ko condamné nga pona likambo ya 700. Après bazo sala l'émission, oh mama ya ki na birona nga, atiki saki libanda, 716 la ki na kati, ba protocole batali na kati. Mais fali ba bimisa ka mbongo mala moko na kati ya saki. Na mukuse. Ona indi ba yela ngai. Botika, mutu moko te akozwanga na dossier escroquerie te. Ouais. Mutu moko te akozwanga na likambo ya kindumba te. Na baraka mugisha. Na simba mwasi ya mutu te. Na mboko na tika la kweskroke mutu te. Mboko tina braza sokaza. Abima aloma monta. Defi. Ino bo kangisa nga na braza po bo salir kombo nanga. Bozo kontribuye. Prokireri ya braza zo katsa kwa ya kozwa mbongo awa. Chaque lundi. Ti président c'est kokota makambo wana po dossier za la ki vide balansenga babimisinga lelozo koti sango na likambo oya ya nyongo nene eza na rapporte eza na rapporte eza lokola mukuna ngana na nyongo mukuna ayeko senga ngambongo après no ah yo mukuna bakanga na makala te est-ce que eza na sens eza na rapport ata mogote nyoso wana ka babebi sa reputation nanga nyoso wana ka babebi eko simba te amen nga baraka mugisha mwasi ya mama Claire representant légal parlement céleste mobali ya mwasi moko facilom 20 000 nanga amen kozonga vraiment kotun tu koza mobali nga na za mobali kotinda batute bimoloba vraiment alors kusini chezeshe alors moi si na yote po bana usakana nga non OK tika kotina batwa finga nga non s'il vous plaît papa non alors cher internaute ndenge to lobagi na ebandeli comment na l'homme de Dieu papa koloba kotoka na motema ezali douleur ezali ingratitude ezali passe si mwana moko protocole na ya ko yambisa nga Yesu baraka yamba Yesu baraka yamba Yesu bino na nyonga moto bana ko yambisa nga bino boyibi 20 000 Vous escroquez 20 000, debo ya mariés. Tous à la claire, bandero nangai. Voici l'homme te lance un message. Tous à la chambre, tous à la robata maté, tous à la télévision. Bazona nabiso, mokili mobimba. Mbon ozwaki, ezari émetteur. Émetteur ya Motorola. Moi, na yo moko, andimi. Ya fréquence ya Motorola. Papa, ata tokei. Omoni bango bakanisi ke batunyo soba bazop. Biso pe tozana bato yebani. OK. Tu ki toke ti na l'état. Preuve ya kolobanga na sai la même fréquence wana eza. Ti le lo fréquence wana ya Motorola wana la kisi. Ti le leza la kaka na bakombo na ye. Ah! Eza kaka na bakombo ya moto eza kaka na bakombo na ye. Ale protocole azolo ba papa ya mbayes. Protocole. Ya mibale muta ko kote ka fréquence ya l'état. Te. Bango bazwanga yuma ngana kanisi nazo préparer nazo sali loko nandeko. Parce que nous avons eu un peu de temps à Kinshasa. Oh, tu trahison, les hommes de Dieu. Alors, nous avons eu un peu de temps à Kinshasa. Dossier pour la carte. Ceux qui ont eu 20 ans,
lelo famille na iba bimi lelo après 20 ans. Oloba ba kokanga yo ba kokanga yo et c'est les katotikeleka tete mbongo na ngana lingi yango ata 30 ans ba kokanga yo. Alors messieurs et dames, comme je l'ai dit au début, kabola lia ozana kisasa ozana braza ozana galembelembe et si kanyo sozali kabola lia po ezali ka mbongo abatu. Abonnez-vous la Tchof TV.